tema na yo. Changer position. Bokola suka ekozala na bandoki. Bokola suka ekozala na barishe. Bokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo. Mama. Wete mwete. Mama. Merci éternel. Yo. Mama. Merci mon Père. Merci Esprit tout cette puissant. Mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Zambe tata na biso. Oyo azali pema ya bomoi na biso. Zambe oyo azali lokola ngai te. Lokola député te. Lokola monseigneur te. Mais azali Nzambe na makanisi ya bonzambe na motema ya bonzambe. Oyo andimaka ntango nyonso kozala sentinelle na biso butu moi na banzela nyonso tozali kotambola. Oyo azali monganga ya bamaladi na biso. Oyo azali mwenda oyo azali kongengisa banzela na biso. Kolo topesi yo merci. Incomparable Dieu, te péchons merci, le pardon de nos péchés, te péchons merci, makasi ya bitumana biso, te péchons merci, elonga ya bomoi na biso. Merci pour na bonzambe na yo, merci pour na misala na yo, et merci pour na monene na yo kati na biso. Na pamboli ngonga oyo, natiki réunion spirituelle na biso na maboko na yo. Molimo na yo ezala na biso, mapinga na yo bazala na biso. Nguya nyonso oyo ezali ya yo te efukama. Nguya nyonso ezali ya yo te ezala étouffé, ezala mal à l'aise. Au nom de Jésus-Christ. Oyo nyonso Nzambe na bomoi. Obongisaki ye, otiaki na liste na yo lelo. Azala na biso, akutana na yo, tika azala le bienvenu. Oyo azali ya biso te, oyo azali obstacle, problème pour na biso, azala mosika na biso. Na kombo na Yesu, to bondeli pe tolobi, amen. Amen. Tozetela ya biso, kolo maboko, etela li maboko, o abateli biso, o apesi biso kongo ya lelo, o abondeli mabota na biso, to detela ye maboko. O atikeli biso pe maya ofele, to detela ye maboko. O azali kobundela biso bitumba ya ndenge na ndenge, to detela ye maboko. O azali elonga na biso, to detela ye maboko. O azali bomoi na biso, to betela ye maboko. O alamusi biso na pongi, to betela ye maboko. O atikeli biso makasi, to betela ye maboko. Gloire au Seigneur, gloire à toi, l'incomparable Dieu. Merci. O azali défenseur sauveur ya bomoi na biso, to betela ye maboko. O azali elonga na biso, obateli ya bana na biso, tobetela ye maboko. Maboko oyo akabela biso ya ofele, tokuta eloko te. Betela ye yango kitoko. Tobana ye maboko oyo po bateli ngai na bana na ngai, na libota na ngai. Epesi ngai tongo ya lelo, mokolo ya lelo, opermetre lisusu na ya na liboso na yo. Nde na ye koaklame yo, Nzambe na banzambe, Nzambe na mawa, Nzambe na mbulu, Nzambe na bolingo, apambolama. Lelo lobi pe, libela na libela. Gloire au Seigneur Jésus. Gloire au Seigneur Jésus. Gloire au Seigneur Jésus. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Merci. Amen. Fanda esikozali. Toko banda na mateya sima toko kota na prière. Pona zolinga tango zoyoka mateya
Tango ko bondela, o bondela avec conscience. Amen. Zana bat ba bondela kana conscience. Zana moto ake ko sambela. Tika kaka akende ko sambela. Il faut d'abord parole et précéder. Denge Jean-Baptiste Ariaki. Abandi ko va préparer le chemin du Seigneur. Préparer les sentiers du Seigneur. Wana tango doit préparer chemin, sentier yankolo. Préparer l'église du Seigneur, le cœur de l'homme. Tango doit rebongisa le cœur de l'homme. Nzela na ye. Alors nkolo akovanda. Tango nkolo akovanda, moto wana tango akosala lo sambo na ye eko yokana. Lo sambo na ye eko mata. Lo sambo na ye eko kota eko vanda. Amen. Amen. C'est pourquoi pour prier, ezali na ba principe. Et à prier et prier. Pour prier, ezali na ba principe. Batomi balé bake ko sambela, moko ba bengi publicain, moko ba bengi pharisien. Bango mi balé baza ko sambela. Mais na suka ya réponse, ba le bilo sambo publicain yokani. Ya pharisien et yokanité. C'est-à-dire pharisien a brilaki betap. Pharisien applique qui te ba norme ba principe na kosambela. Amen. Amen. Publicain ayebaki nini akoloba. Ami kiti saki. Et puis saki est victoire na compétition et à prière. Amen. Amen. Lelo na kolobela thème oyo. Dieu n'est pas comme toi. Dieu n'est pas comme lui. Dieu n'est pas comme moi. Amen. Amen. Nzambe azali te lokola ye, lokola ngai, lokola bango. Nzambe azabongo te. Toko yoka yango. Sima moto na moto akoluka. A imite Nzambe. Alanda nzela Nzambe. Po akoma lokola tata na ye. Dieu n'est pas comme moi. Dieu n'est pas comme lui. Lui wane koza la roi ya Maroc. Lui wane koza la Trump, Macron, président tel, ministre tel, général tel, voisin. Lui wane koza la camarade. Lui wane koza la monseigneur, cardinal, pape. Dieu n'est pas comme lui. Amen. Amen. Lui wane koza la musicien moki. Lui Nzambe azate lokola ye. Alors, tant qu'on comprendre Dieu est qui et il est comment, de ikotinda yo te nakamanana na Nzambe. Ata mokili mobimba baboyi ngai nakamanana na Nzambe. Dieu n'est pas comme lui. Azandenge nini Nzambo. Cet esprit grand et redoutable. Dieu n'est pas comme lui. Nzambe amonaka te makambo lokola bango. Nzambe atretaka te makambo lokola bango. Lokola ye. Nzambe azali te lokola ba juge. Ya cour constitutionnelle, ya cour d'appel. Te. Amen. Nzambe azabongo te. Dieu est saint. C'est pourquoi apporte un traitement naie na bo sainteté nyonso. Ajijaka makambo naie na bo sainteté nyonso. Yango tolobi n'est pas comme lui. Amen. Il faut se là. Que Nzambe naza ko servir n'est pas comme lui. Il n'est pas comme un démon. Azate lokola banganga ya mbeteng. Non. Dieu est Dieu dans sa sainteté. Il est Dieu. C'est pourquoi tant on va tourner David. David ozolinga ozo problème nanani. Ozolinga nani a jugé yo. Nani a punir yo. David a lobi de préférence na kouye na maboko nani. Ya Nzambe. Ya batote. Dieu n'est pas comme lui. Nzambe amonaka te makambo lokola ye.
Atretaka te makambo lokola ye, lokola yo, lokola ngai. Nzambe azali te lokola président ya ba cour des tribunaux. Non. Même pas comme ba juge ya senamoy, même pas comme ba avocat ya senamoy. Aza lokola bangote. Amona kama makambo ndenge mosusu, akata kama makambo ndenge mosusu. Amen. Okomona juge akwei na corruption. Juge aza corrompu na dossier songolo. Ba memeli pe kamoko ya corruption pour traiter yango akata yango. Na kata motema na ye ayebi pe ke une semaine auta kozwa nini corruption. Miokomona jipe dossier oyo akati yango azwi moto na corruption a condamné pays a bandi pe konyokola ye abima na boloko te. Dieu n'est pas comme lui. Amen. Dieu. Nzamba zana ndenge mosusu. C'est pourquoi il faut na kweya na maboko ya Nzambe. Il faut Nzambe atambwisa yo. Loba amen. Nzambe nde abatela yo. Dieu n'est pas comme le policier ya mokili. Mokili kozo police ba pesi yo a surveiller yo. Kaka même police ba pesi a surveiller yo, kaka même police aza ko jouer rôle ya bureau D ya service ya renseignement sur yo. Hein? Kaka même policier wana. Donc bache ya surveiller yo, kaka même policier wana azali wana comme ennemi na yo. Alors Dieu n'est pas comme ba policier wana. Est-ce que vous comprenez? Thème na biso na tongo lelo. Oyeba yango sosola. Dieu n'est pas comme lui. Oko rendre mutu ba service. 10 services. 11e service kaka BBC. Mutu wana. Ça pas ça le kola été. De comment quoi lobby na de comme sous. Est-ce que yo pose na team? Wana de kwa na pouvoir. Est-ce que yo pose na team? Est-ce que yo tanga? Yo timo kiliko kufa yo comme président de la République te. De quoi na le plus bon ouais, à côté na corruption. À côté na ba copie ya moki. Bakebi monsieur président de la République. Ndeko yo a passé une émission. Batune yo lobaki. Mutu wana timo kiliko kufa ako comme président de la République te. Yo kama motona le vite wane zale kama lo ba campagne. Dieu n'est pas comme lui. Amen. Amen. Batime afandi na problème. Batima zoganga mwana na David yokelanga imawa. Soki oye kolekawa ezalaki po oyeba ke naza na problème. Boni ozo lekango ozokende. Otika nga ni eta oyo. Nakutana na bato bakokana na yote yango na bika kite. Mais nazi occasion ya koyoka ta solo na yo miso ezomona te. Mwana David yokelanga imawa. Bato mokili baye balobi ferme ta bouche. Bato mokili baye balobi soki ayaki po abikisa yo alinga telema. Bato mokili ba commenter. Batime bisika zalaki nazolinga na tonga lelo o jouer rôle ya Batime. Batime bisika zalaki alobi jamais. Eza na ba occasion na ko rater yango te. Mon frère, bokota. Maman Véro. Bien-aimé, eza na ba occasion na ko rater yango te. Mosala ya bato yango wana. Mosala ya bato kotonga. Mosala ya bato kofinga. Mais occasion oh lelo miso nanga po esa la nini et moi bokita bomata. A comprenez que Jésus-Christ a za lokola bato wana te babando ya kopekisa ye. A comprenez que soki obondeli ekokoma kaka. A quelque chose ko passer na muto andimaka. Amen. A gangi lisusu na cri ya suka. C'est pourquoi soki bato balobi que Congo ko bonga te bakosi. Amen. Congo ezosala nini ba escroc politique
bakokweya bakosila bakokangama ya kokufa pe bakosala nini bakokufa. Bien aimé dans le Seigneur, nazoyebisa biso nyonso mikolo oyo ke a moins oyeba ke mama no ayebisi ke yo na kendozo epa ya nganga kendozo esprit na mai démon moko kisimbi moko ndo yaki na mokili. Mais je ne pense pas que bakendozo oyo epa ya nganga, parce que tango ye na mokili oyoka mongongo ya Nzambe otosa mongongo ya nani ya Nzambe. Kisimbi akotosa mongongo ya Nzambe te, kisimbi akoma ya Nzambe ndenge nini. Lokola oya epa na ye, c'est-à-dire apona yo. Alors nazoloba mikolo oyo ke toponama te kozala bana Nzambe par la volonté des hommes, par la volonté de nos familles te. Même la famille na bino vero ba yeba te qu'un jour okosambela comme servante de Dieu. Nous sommes enfants de Dieu par la volonté parfaite de qui? De Dieu. Congo est Congo par la volonté parfaite de qui? De Dieu. Bonzi oyo eza na Congo ete sa matin na bakor ya 1885 ya Berlin te. O ba Belge le Baudouin Léopold de Diego Kautan bayaki ne bâtir richesse te baye kokuta volonté ya Nzambe esi etia mai na Congo. Etia bazamba wapi na Congo. Etia mabele ya Congo. Pe etikela biso bakoko na biso na Congo baye kokuta bango. Nous sommes vivants par la volonté parfaite de qui? De Dieu. Mutu akolongolo na mokili na volonté na ye azati. Mutu akobebisa yo ke na bebisi ye, il n'est plus serviteur de Dieu azati. Amen. Azalité. Il faut moyer belo quoi. Amérique ya kasia longo la fleuve Congo le bi fleuve ko zalisho ba Congolais to pesa mo ba Sénégalais. Ba pikola yango, ba sala ba pareil, ba pikola fleuve, ba kene ota na Sénégal. Amen. Bien ba o ba lula ka mboka oyo, oto kata yango kasi botombola, botika biso bozi mboka na bozi, bo memango na France. Quel que soit ma démarche à Kosal, à Kosuka, il n'est pas comme notre Dieu, le grand créateur. À ça le col a été. Amen. Batimé a compris que bateau nos bateaux qui s'engaille n'a profité na occasion oi. Baza le col a Yesu te. Yesu a yé na ngolu ponga Batimé. Mise salani. Batimé a compris na koyoka ba message. Que Messi tango koya bakufi miso bakosala nini. Alors à comprendre que nazana kaya mokufi miso. Iye mutango ba prophète ba sakola ke bakufi miso bakomona aye occasion o moyena tikango. O Yesu azalo kola bangote. Abeta cri ya suka. Amen. Il faut zalaka na cri moko ya suka. Il faut zalaka na prise moko ato prier koton kolo ayokite. Obeti wa ayokite. Obeti wana ayokite mais so obeti cri wana. Lion ayeba kete wana cri ya mboa te mais wana cri ya lionso. Il faut na kende na ye au secours. Et c'est boye mi makambwana. C'est pourquoi même les hommes de Dieu ont Nzambe apona. Nzambe pesa ka conseil botuka bangote. Alors parce qu'il veille sur vos âmes. Les hommes de Dieu que Dieu a choisis, surtout qui est première fois, deuxième fois, troisième fois, quatrième, cinquième, six, la septième fois, ce qui m'a mis tangi, pas quelque chose est le caca. Je vous dis quelque chose, c'est ça la canine. Bota la tango, moi na mobile aza lokola bangote akena tombo ya Lazare. Amen. Mai na misne sali. Tango etangi Lazare asala ini. Balobi ke na cri na ye ya suka. Yesu ake akangi frère. Est-ce que kokanda bato ba yabo pekisai? Akangi frère. Asali demi-tour. Bato pe ba pekisaki ba sali pe nini? Demi-tour. Muto otambisa mokili nzambe. A cause wa bato yo ba fingi yo, balusi bango po ba betela yo. Amen. A cause wa bato balobi ko zana nzambe te. A créer problème na famille na bango maladie ekoti.
a révélé bango bokende ko benga ka Charles wana bolingaka te oyo te loboko moto abiki changement ekotiki azana nini Nzambe kangama na Nzambe conseil na opesa bato mokili baza lokola yete amen Kofi aza lokola yete ona Kongo mosali ya Nzambe azate te yo za lokola Nzambe te loba na yo lekisa ngonga na yo mais Kofi oza lokola Nzambe te. Est-ce que vous comprenez ça? Aza lokola Nzambe te Nzambe aza na bana na ye na bato na ye na basali na ye na se na moi ba representant na ye oyo ye moko abengi bango mes serviteurs. Nzambe abeti tolo alobi mes serviteurs. Kofi moko boya lega lobake na mboka na basali bazati. Oza lokola yete. L'exangonga. Parce que na chaque temps démon moko atelemaka na mboka na chaque temps pour combattre l'œuvre de Dieu. Na chaque temps mutu moko élevé Satan akota kati na ye atelemaka po atelemela évangile na chaque temps. Mutu wana akozala mutu politique, akozala musicien ya mokili, akozala catcheur, akozala mais animé par des démons, il faut atelemaka pour dire il n'y a pas ceci, il n'y a pas cela. Na chaque temps yango bozo yo kandeko yo dambu da yembi que tango Moïse a telemi kuna pe Nzambe a telemi tango Eli a telemi kuna pe Bala salenini a telemi tango Yesu Masi a telemi Herode pe a salenini a telemi boka mwate mais bon croire te na mongongo ya démon na chaque temps de moi téléma ba Paul ba telemi na annoncer évangile ya mkolo oya kokana ba na se na moite ba lobi Elimas le magicien yebe asaleni a telemi a lobi abandi ko sala évangile contre évangile na bayeko mais na suka miso na ye kufi Paul a bomi miso pendant 3 jours. Est-ce que vous avez nangai? Na lingai ko yebisa yo ke mutu oyo ako combattre Nzambe alonga ye azate. Oyo ako combattre mwana Nzambe alonga ye ata faiblesse na yo azate. Même si au comme un état moko très faible maman Suzanne, à moins qu'un Nzambe ya benga yo aloba ke bolonga ye. Bobo maye. Sinon, okoyoka kama mungu na lobi croix. Lève-toi, prends courage. Moïse a comprendre que nous avons un grand Dieu. Mais nous sommes combattus sur la terre. Tant que Josué, fortifie-toi et prends courage. Pour l'année, na mokilo kokuta na ma problème oyo ko décourager on nzela ya nani ya Nzambe. Rien ne nous séparera de l'amour de qui? Toyebi sa frère Bankenda azongela nzela ya nani? Atika makambo ngana kosambela lisuste azonga. Soki ba demone watu baponaki ye aboyi. Soki Nzambe moto aponaki ye azongela musala ya nani? Ya Nzambe. Musala ya Nzambe. Parce que Nicolas le vivant mais il a fait une chose qui est on confinante au katanzela Nzambe ndengeni. Amen. Aza lokola bangote. Boyoka makomi makambo solo. Nazana mukana ya Marc chapitre 14, nazu verset 66. Pendant que Pierre était en bas dans la cour, il vint une des servantes du souverain sacrificateur. Voyant Pierre qui s'échauffait, elle le regarda et lui dit: toi aussi tu étais avec Jésus de Nazareth. Il le nia, disant: je ne sais pas, je ne comprends pas ce que tu veux dire. Amen. Amen. Qui est Pierre? Apôtre Yanan. Disciple Yanan. Pierre. Moi Nanzam. Élie de Dieu. Ndekonabiso dans le Seigneur. Le Lazali Angelou. Na trône Yankolo.
pour traiter les dossiers spirituels. Peut-être. Parce qu'à remporter victoire sur la terre. Bon la nangai. Awa nazo répondre pe ba musicien. O bazana ko finga ba pasteur mikolo musicien moko. Azana ko finga ba pasteur mikolo. Ale ba pasteur bazali miyibi. Ba pasteur bazozo mbongo bandimi, ba koma ba riche, bandimi ba koma ba pauvre. Soki musicien wana boyoka mokolo moko abeti concert. Mbongo oyo ya ye kota kia bando kamela bato bayaki concert. Boyoka yango, c'est-à-dire yé pas ça pour appauvrir le peuple congolais. Est-ce que vous comprenez? Azo appauvrir le peuple congolais parce que tant que na robeta concert, abimisi album, ateki, asimbongo tie na poche, akesala nango ba tapage, akesomela nango banda. Mais tant la moto démon a cotier pour ba samanduki na ngamba ba pasteur. Amen. On a un pasteur, bazo comme riche, bandi bazo comme pauvre. Démon kaka. Amen. Pour la nangai, Dieu n'est pas comme un homme, comme une femme, comme un monseigneur, comme un président de la République. Dieu n'est pas comme lui. Dieu est Dieu. Na comportement na ye ya bonzambe aza incomparable. Oya kokana ye na comportement ya nzambe ya bonzambe aza musika na bato na sena moi. Toi pe musika. C'est pourquoi nous forçons sur la terre ya kolanda ye to kangama na ye poto zo bizaleli na ye. Amen. Mais les gens doivent nous féliciter. Il faut pas féliciter biso quand même. Que ya kofinga biso, faut pas féliciter biso. Parce que ça na bato ba mitika. Via ma beza vie oyo ba mi engagé nango. Mais biso tozo bunda pona kotika via ma be. Or via ma be na sena moye za lokola col. L'esprit du diable za lokola col. Ato boyo ke na gauche abimelio. Ok na droite amonio. Donc les ténèbres se préparent et surtout n'attend au biso tozalelo. Omo ki le baby. Omo ki ba bomi misala ezala te po ba sala bondumba ba gagner vie. Ba bloquer ma cambonios. Mais ceux qui sont dans le il faut boloba nanzambe merci et il faut vous féliciter batouana, vous encourager batouana. Amen. Démon a télémi contre l'église à l'homme église. Parce que l'église a été créée par la volonté parfaite de qui? De Dieu. Les ténèbres attendent contre yo bakolonga yo te. Parce que tu es enfant de Dieu par la volonté parfaite de qui? De Dieu. Zamaza lokola bangote. Yesu akangi frère abaluki atuni Bartimée olingini. Bartimée akeka na mukuse na lingina sala nini? Na mona. Yesu alobi makambo na yela ki yango wana. Sala nini? Mona. Miso efungwami. Bino bando boyangana mona pona makambo eza na sena moi. Po bo pesa gangai na place ya mai bo pesa nga masuba awa ngamo ko na moni na biki na komi moto. Nzambe zwa loko vi na biso nyos ezo ute pa ya nani. E pa nza moto nyos abenga mina kokanga manana nza. Petelo disciple ya Christ. Oyo Yesu ateli motema. Mais devant problème, yokangai, yoka ba problème. Na sena moi. Oyo makomie lobi que tentation et qu'on visiter mon tenant. Devant problème, Pierre de Jésus-Christ. Azoye bisabato na yebi ete. Pierre le nia. Mais yo pose la ki na yete. Te. Na yebi ete. Mais est-ce que l'intérieur de Pierre et boyaki Yesu, libanda, msoto, fatigue, faiblesse. Est-ce que vous avez l'anangai? So kutin de konayo, mon Christ a quoi na likambo songolo. Au lieu de kaye, kende ko bonde la. Loban zambe tamoso ya kwewana, o ezoya ipananga, eza monene ya koleka owana. Seigneur épargne ngai. Seigneur tel misaye. Parce qu'au lieu de nombre, il y a un Christ qui est diminué. Il faut ça l'année et mat. Pour un matin, photos en abolingo. Au lieu de ce que yon a chola yon a yate mon frère Donna.
oyo ezesika na yote telema tokoba tokete kobundeza esika na yote telema tokoba tosala nini bilango ezesika na biso te telema nombre na biso fo emata. Nous devons être contre nombre ya bana na nzambe diminuer. Il faut tous à la contre. Il faut tous à la jaloux na yango. Il faut nombre ya ba Christ. Et ça la nini to yoki kuna mo Christ wa bimi biso nyos maboko to bado soutenir na prière. Amen. Parce que ba démarche oyo ezo salema na musicien oyo. Boye bien ça ba démarche ni. Azolinga dépeupler quand ya bana ya na ya ça. Et ça ba to omona ki makambo lo beza bien, makambo lo beza solo. Il y a combien d'évangélistes dans la colonie? Il faut se repentir, antika ba démoni na ye ya musique pour que comme évangéliste, enfin que makambo goteya est comme normal. Abongwanité. Makambo zoteya ezali rise. Oyoki ngai riz wana mwasi moko pe ya nyoka asala ya kwepa ya bapol Paul aya tei Paul abikisi Paul asali boy mwasi wana ya misala mabe mais aza prophétesse aya yepsi ba bondi mamakamba Paul bazolo ba Paul baza basali ya nani ya bomba ni sima ya ba Paul na sima ba Paul bakoleka atiko sala sala makamune ya mulili azwi bambo lobi lisusu mokolo wana zolo ba Paul bazaya nzambe boyokela bango Paul atala boy Paul la moni nyoka kati na pan délivrance tango moto azwi délivrance ba ye po bakanga ba Paul botala mo amen ba ye po bakanga ba Paul Pierre aboyi alobi na yebi Yesu te moninga na yo intime mobali na yo mwasi na yo ndeko na yo devant problème aya lobi na yebiye est-ce que yo o ça les choses qui amitié na ndeko wana na moninga wana oya wangani en plein air amen moninga wana bake bapesi embo balobi tozokosela ye makamba baye bakangi yo ozwaki eloko wana o violaki te na violaki te bakezwa moninga na lobi oui ya violaki po asimbo tango bima boloko bon, tant que la leçon a eu, mais bon, la nangaï. Dieu n'est pas comme nous. Dieu n'est pas comme lui. Zamba sa lokola bango. Pete lo wangani ye na ye biyete. Ye so tali so so leli. Pete la ke kole ya masu. Zambe limisangai. Makamonga te moto na kosala ya. Aie pitié de moi. Ozwanga na mai péché. Okomisinga moto nazoya ko niye yo alili asengi bolimbisi bolimbisi oyo ya sengaki Yesu alimbisi me pa ya bato etikali ke Petelo awangana nani Yesu azo sekwa Yesu azo trône na ye Yesu azo ke boyoka il n'est pas comme lui aye na kati ba yekoli alibinde bozoti kalawa mokamina bineza nani peke oya wanga na kingani zambaza lokola moto to betele maboko no betele maboko ali amen esko yebike soki nzambe azalaki lokola bato na se na moyo mbelenga na yo tozati amen soki abando traiter makambo lokola bato na se na moyo biso tokozala parce que mon tu as na moi ce qui osali ka likambo pas décision na yezali abomai décision na yezali akangayo décision na yezali au disparaître atikala yemo tala bato to tepo na ko voter ba moté bato boke na ko voter ba député ba président au voter na démocratie mokolo yo moni ke asali malamu te olobi tozotambola na nzela po prix ya transport emati kolia eza pasi minyoko eleki toleka na nzela totambola moto wana oyo alobi ke na comme président l'aide ya peuple azwi basoda alobi kende beta bato wana gaz kanga ya kokanga boma mpe ya kosala nini Dieu n'est pas comme elle. Ok, le qu'on a Zambé aza lokola bango.
bien-aimé, nani akozwa mutu oyo awangani yo, atrahir yo, akangisi yo, ozwa mutu wana oyo eleve. Ozwa mutu wana oyebisa mokili ke na limbisi. Nani? Amen. Amen. Mebo yoka na yebisa bino tona tuna motuna pona nini Yesu alimbisa ki Pierre. Pona nini Yesu achaki Pierre mokonzi église. Réponse à bien mon papa c'est ma Suzanne. Thomas Teko. Thomas Sel. Nan pona ni. Azali mo pona misa pona ki. Oyoki? Amen. Amen. Petelo akeseni na Judas. Bata mokili bakeseni. Petelo akeseni na Kacherwan. Na musicien wana bakeseni na bal. Yesu atalaki te nzoto ya Petelo oyo wangani ye. Yesu atalaki étoile oyo Nzambe tata achaki na kati ya Pierre. Atali étoile wana ezopela moto. Atali 10 ans après ko wangana ye Pierre akosala mosala nini? Amoni ke lisumo ya ko wangana ngai. Na malamu akosala eleki ebele na limbisa ye po liboso na ye akwarose ndunda ndunde ko bima kito évangile ko panzana. Yesu atali ba avantage. Biso totala kanini? Ba désavantage. Amen. Biso totala kanini? Ba désavantage. Mwana mwasi moko bakangi mobali na ye. Na bata politique. Yesengeli bamboma mobali. Ba yebisi mwasi dossier za na intel. Faut bamboma ye. Mwasi pa yeba Nzambe te. Mwasi akena mutu wana ko bondela botika mobali botika. Mutu wana lebiso lingi totika mobali na yo fonga na yo to bima mwasi na mobali. Mwasi abondeli, mwasi abondeli. Mwasi wana babengi ni tentation. Mwasi akokite abimina moto wana. Ba libere mobali. Mobali azongi na ndako. Mwasi oyo ayebi Nzambe te. Mais esprit moko kati na ye lobi, je dois dire la vérité à mon mari. Alobi mobali na ngai, tala problème na kutana ki nango, tala pona libérer. Lokola na lingaki obima na boloko kufate na kui na tentation. Amen. Mobali asiliki. Comment on ça la ndenge wana? Mobali avec ses familles na ye. Tala makamwasi na ngasali. Tala. Mwasi famille mobima ba décider, moi je suis à la fois bima nanda kwa ne ya libala. Amen. Bango nyonso ba décider mo boulou ekoti nanda. Il faut moi je suis na bima nanda kwa ya ne ya libala. Bazai na bana nita. Na kati ya famille moko abengi mobali na ye quelque part. Atuni depuis bovanda na mwasi oyo. Asi abima na mobali mosusu alobite. Depuis bovandi na mwasi oyo asi ayiba yo alobite. Atosaka yo oui. Alobika si mwasi oyo soki aza exposé ezali pona nani pona yo. Soit mwasi oyo zongisa ye wapi na ndako. Kotala teka likambo asali, metala malamu oyo ya tanyo so bovandi na ye, likambo ango asali, tala degré ya likambo ye salemi pona nani. Ezana bato na mokili, bayebi ko réfléchir. Nzambe aza lokola bango te. Est-ce que ozola na ngai? Amen. Mobali avandi, mobali alali pongi. Conscience et travailler, abenge mwasi na ye. Limbisangani. Zonga na ndako ya nini? Ya libala. Amen. Amen. Mwasi oyo akwei na tentation, akokaki pe kozwa sida soki moto aza na maladi. Po a sauver nani? Mobali. Malgré nzela a sauver ye ileki mabe. Amen. Alobi na mona te mobali na ngai mutu na ye kata na bamboma ye. Na otika la boboko la bana oyo na nani.
Mais après avoir koyoka mbeba na ye, c'est tout le monde qui se fâche, il faut les balayer ça l'année et kouf. Nzamba za lokola bangote. Mwana mwasi mosusu na kombo ya Suzanne dans la Bible, mobali le Joachim, mibali mibale ba décider ba koisa mwasi wana. Mwasi wana keko sokola balandi ye, biso to lingika ko koma mwasi na biso. Aboyi. Na Israël balobi, soy ba koseli yo kalikam. Soy balobi ka bakanga ki ona mobali ne kobo, il faut ba lapider yo. Mibali mibalo ba ye, ba bengsi ba to kangi Suzanne na mobali. Toka ndiye na mobali bato batondi mapanga banzete bazo bomali mobali na azate samwe komeleka mwasi no kona bakange na mobali bazo bomali na kati ya bato wana batondi po babomaye mwana mobali moko ya jeune yeko bima comme on est Daniel alobi bakonzi bozela nanu to yebi ke loi elobi ceux qui bakange motne kobo il faut basala nini babomaye mais to zela nanu to boma mutu te sans koyoka ye to sambisa ye na mama eza ndenge nini te bana mibali oyo balandaka nga batumisaka ngai nayebisi bango naza mwasi ya libala na boyi bango nde bacréer rubrique bongo Daniel serviteur de Dieu ayebisi bakambi wana lobi boyana to juge likambo tina suka bozwa bana mibali mibale oyo moko bomeme na est côté à est moko côté à ouest to interroge bango to yeba vérité bazwi mwasi bakalme ye wana nzambe aza lokola bango te ata bandoki basangani basalo mabe conseil kana opesa nzambe aza lokola bandoki te eza leloko kosala ko bandoki bayeba ke nzambe aza nzambe pe mwana nanga aza ya ngai. Est-ce que vous comprenez ngai leloko bima ka nzambe aza lokola bango te kofi ata osali na yo nzambe aza lokola yo te. Église eza pe ya yo yo kipe nini na yo. Amen. Nzambe aza lokola IDPS te. Bakonza IDPS bo kipe parti politique na bino ya nini ya IDPS. Aza lokola bino te. Dieu est Dieu dans sa sainteté nde atletaka makambo. Soki azala bongo te masembe le tokotante matina mbele tokotante. Amen. Amen. Zambé comme médecin, tu es malade, ou bien aucun hôpital, mbonga bobima na hôpital ezate, médecin ya bando linga yo comme moi sinaye pour bobima na hôpital. Nzamba za lokola monganga. Te, aza lokola minganga. Andenge na kati ya vina. Daniel bakaboli bato wana. Bazu groupe bato moso ba kuna groupe moso ba ye kotori. Daniel aye atoni bango. Colin. Bokangaki mwana mwasi wana na mobali wapi? Yoka Colin na nzete ya manga wana ya ferme wana. Na nzete ya manga ya ferme. Boyokiti ba note na nzete ya manga ya ferme wana. Bazui groupe ya ba yeli susu kotoy et pas ya comment on est là. Batuni yango comment on est là garçon. Bon, tous attaqués. Kengo. Kengo est à commode. Tu vas donner. Kengo. Kengo. Oh, bon, tous à Kofi. Alors, ils ont commode. Non, commode. Kofi Annan, Kofi Oyakachere américain. Kofi, tous à Kofi. Yo Kofi. Mwana mwasi wana bolobi bokangi neko bokangaki esika ni yo ba Kofi omoni nzeta pai wana ezala kota ma yo ekita koto Colin koto yo Kofi bazale ba mibale oyo batongaki tour de Babel oyo nzeta ma o nzeta pai ekokani amen. Daniel atuni mikolo bomoni ke na mboka oto bomaka na ba innocent. Bomoni ke soki to appliquer kaka beta ye boma ye asali boy ba innocent bozo salami. Et la femme Suzanne a biki parce qu'elle était servante de Dieu.
Et nzambe na ye azali lokola bato wana te. Nzambe na ye akata makambo na injustice lokola bato wana te. Yango na lobi bakuri ya mokili oyo ezali lokola nzambe te. Constitutionnel alobi mokeba ya bi. D'appel alobi mokeba ya bobima te. Ba juge mokili bazali lokola nzambe te. Nani a contredit nzambe? Na ba décision na ye azate. Kangama na nzambe quel que soit mokili. Mokili ba boya yo yotikala na nani? Dieu ne nous traite pas comme les hommes. C'est pourquoi Yesu tango akangi bato kati ya mwana mwasi oyo o bato bayaki na mabanga babeta. Yesu alobi oyo asali sumta za libanga abeta yi. Non, Yesu asali lokola bango te. Nani apesi mobeko? Kasi Moïse. Nani atindaki Moïse? Kasi ekiri ya Yesu Masihi. Mais loi ya Moïse esili. Ezali sona nguya te likolo ya ye moko elombe ya sali nini? Aye. Moïse tu ne peux plus juger parce qu'il ngana sawa. Est-ce que vous comprenez ça? Maman est responsable tant que papa bimi ake mobem makamisa na maboko ya mama. Awa papa songi mama ya mayela kolobate dossier wana papa si aye beaucoup tanana. Voilà. Est-ce que vous comprenez? Mais yo ko za lokuta na problème ozana nzambe oyo ko zongi c'est le problème wana ke oyo eza ya degré na ngate Seigneur kata yango yo lata mona mukongo bimi nkuki obandi ko lelaka tongo midi pourquoi likolo ya problème wana. Non. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Personne nzambe problème, quel que soit mon nene nango. Ba décision yotan, y États-Unis, y a ba chinois. Et ça ba décision ya nzambe toloba ki na mate ya na biso bokota bolanda yango. Chinois ba China bozwa frappe. Na mate ya na biso bolanda. Bokota na YouTube. Kala mingi te nande ko dadi na mission. Na lobi Chine a bozwa frappe. Le loba chinois bazo kufa lokola mbinzo. Est-ce que vous avez l'anangal? Bien aimé, il faut y avoir mon nene en Zambie tozanaï. Peut-être parce que mis à mon tout bon mon akate, alors ça mon yo souffrir, ba onyo kolayo, ba osala boyo so mon akenzamba za kuna tete service secret en Zambie travail ya koleka ya ba américain. Amen. Ya koleka ya ba bureau de Zamba za lokola bangote. Amen. Ote bareniaki deuxième aner comment on est dans motuan aner moko zalaki wana o aner monsieur ekoti baba no kanga ba président aner Zambé il règne pour toujours. Alors ce qui montre à comprendre que règne nangana mabele eza ya temps ya moke moyena sala baninga mabe ezate asona sali mabe tamo règne monsieur sekoya c'est pas ko zobi selanga ngana sala. Ce qu'un homme aura semé, il est. C'est pourquoi politique et à Congo, politique et Afrique, ils ont moindre devant politique et Amérique, devant politique et France. Attends, vous voyez, politique français, on le dit, tous les indépendants, dès qu'ils décommandent d'abord le baloba. France a commencé à le sonner. Donc, dans la politique, il y a mon cœur. Amérique, dans la politique, on a spiritualité élevée. Donc, à cause de bino namuke kaka zui bino atomboli bino net un hélicoptère. Aïe bena zui kinga kat un hélicoptère à matin à waki. Vous autres quand le kinga kat ya wizard. On a un niveau politique très élevé. Politique dans mission na c'est. Na linga ko yebso que muto za na Nzambe il est aussi très élevé. C'est le démarche du diable n'a aucun pouvoir sur toi. Apocalypse 12 et lobby. Réjouissez-vous, vous qui habitez les cieux. Malheur à la terre, car le diable est descendu animé d'une grande colère. C'est comme biso à tous en scène à moi. C'est une bonne tentation. Et bon, vous ne pas passer la voie de la tentée. Est-ce qu'il y a dans les cieux? Nous sommes sur la terre. Comment vous le voyez, frère, à cause de la tentée? Amen. Pharaon kangi libota ya Nzambe. Soki Nzamba le tika, deko, pourquoi le maboko tika? So lobi kanga mono, sala nini? Kanga. Zamba lobi tika libota na ngai.
baboyi tika baboyi tika baboyi et bon nzambe za lokola Pharaon nzambe za lokola banganga Pharaon nzambe alati bango prise de définition ya suka amen batika ito batika ide nzambe za lokola bango te c'est na tongo balobi eloko mosusu na tongo bayini yo na tongo bafingi yo na poko bibi na mbongo bando kabela bango oh praise oh praise oh praise oh praise nzambe za lokola bango Dieu reste qui Dieu et makambo nzambe asalaka ndeko elekelaka bato balobi ke Samuel akei kowendre roi moko na mboka Israël na libota ya Isaïe babandi kobenga muto liboso abimi mbinga mobali peuple nyonso balobi tozwi mobali Mike Tyson yewa nzambe alobi ye te po nzambe aza lokola bango te même Samuel se trompe kati na ye comme moto tangu kaka mwana ya Isaïe azobima Samuel akotala masi na ye alobi moto nzambe aponi ye wana na bomoto na ye mate mais nzambe aza lokola Samuel te nzambe moto aodirige Samuel parce que tokokoma place wana amen nzambe aza lokola Moïse te nzambe moto azodirige Moïse ya misato abimi mpenza oyo wana soki otali awa mosusu aye kobima sportif oyo kolobaka sampaki net kacher wana ye wana o ye balobi ye kati kuna balobi te babimi soki 6 mibali na kati na bango aza te papa bana basili na papa bosani mwana na ye David soki botangi alobi bana basali ni basili nzambe azoka bapapa baboti biso amen nzambe aza lokola bamama baboti biso mama akobosana papa akosani kaza na mwana mosusu David Samuel a insisté vraiment basili nani akedo rappeler nzambe eza na moko ye aza na zamba mosala ni kotala bameme kotala nzambe nzambe ake kopona kaka oyo bino bopesi lokola tashi ya tina te oyo bozomona ke wana nani akotala ye bima na logique ya bata moto ya kokanisa ke mobola akomaka moto te bima na logique amen bima na logique moni bandeko mosusu bazalaki ngasani ya suka ya kati kuna ndenge aza kuna alobi nga nakosoma ndako na bata te c'est quelle logique amen eza na bango place avandi alobi nga vi na ngai kosila kaka wa na rond-point nga bawa non so oke na poto bandi koluka okuta bakongole ya njili ya Masini ya Kingasani ya Mikoni ya Mbankani mboka nini ya Monga okekuta bango na poto yo zana te nga moteke ya na bino bateke na poto bateke okekuta bango wa ok France yo na hotel ya wate nga muumbu ya poto na baumbu na mikili ya wat ya poto c'est-à-dire que nzambe aelevaka bato na lolenge nyonso bazali na ndenge nyonso bazali ata bato ya fin fond nzambe asalaka nini nzambe apambola biso nzambe aza lokola bango te est-ce que olandi ngai bakotaka complot contre yo ne pense pas que nzambe mpe akoti complot contre yo et même si baye balobi que bazwi décision et qu'on sale matin ndenge bazwi décision parce que ça la décision ya vie na yo ba problème qu'on sale ndenge za plan ya nani c'est pourquoi mutu mayele soki ozoke kata likambo ya bato kende loba na lobi na ngai minzanda sala mokano parce que le plan de Dieu surpasse même basuzi yo bakataka makambo basali na nzambe ya bakutino tout consort ata bazotindika ye kuna na motalo banzambe limbisanga mpona zokota makambo ya mosali na ye limbisa ngai
Amen. Parce que makambo nzambe est compliqué au comprendre. Dans la pharaon insistance, yakokanisa kaza makasi alandi tina mer rouge. Nzoke maya nzambe bandai ko benda ye tina mer rouge po nzambata sa ye kaza na nzambe. Tika nzambata sa banguna na yo kaza moto. Amen. Atali sa banguna ya Kongo kaza océan. Ame la bangona mbonge yango to banga gate. Tango ba pasteur moko na poto babande sa bate papa Charles wana leke kabila. Bolanda mate na ete mtu akampila ndiko akampila dumonite ndege bakokana. Amen. Amen. Na misusu bene ba uta poto aya watukuta ni pete solo ni papa to solo soki bazongo te bokose la tala ko luga justification te e makambo ko balubana. Moko na lesanga ya batu wana za na Belgique apika le papa watu sasi wawa awa publicité maté anoka langa te oyo za ndeko ya nani na tini ba monde ko la bila kwanza mokelo ko na. Amen. À cause de la piéton lokola ngai pona nimbo ko sala ngabo pona nimbo ko diaboliser boyi mutu azoloba wana atikala ko mona ngate na kabila atikala ko mona ngana zowebi atikala ko mona ngate na Janet mendenga zo confirmer na poto nzambaza lokola bangote alini ndiko na ye Rwandais. C'est pas ça l'adresse ya Rwanda, c'est qu'il y a un peu d'adresse na ndako na biso. Ali Rwandais. C'est na biso mosusu wa Irene. Aotiki monga place ya prière, ba continent mo. Ya pe. Na motuka. Azolu alingali. OK, atena ke prière wa et pas prophète Charles. Prophète wana ya luba Nigeria wa azana bakisi Nigeria wana azana bakisi bomonte makambo alo bakabanga kate yoke no sambela na Nigeria wana ya bakisi. Donc muto est-ce que muto akisi avolo balokola biso bato akisi bazoka kuraka kofinga basali ya nzambe mais bakoka te kotelemela ba président yango moni musicien oyo azana kofinga na basali ya nani mais nzala mboko bato bakota ba politicien alobela bango te po baza na monde spirituel réseau moko. Comment Yesu même alobaki yango comment bato akamoko ba se diviser. Est-ce que ozola na ngai katero wana boyoka o ba pasteur na pesa ba kisi bazo kwesa oyoka ya bana kolobela ba généraux alobela ba président oyo ba pesa ka mbongo ne yakati te ye na nzota basali ata mbongo ne yakati biso batoka ngambo les démons. Mais biso peto ko banga ici c'est moi le dit oh et lokatina lobaka pasteur moko loba na lobaka na émission ce qui peut basengi débat na kokini oyoki ngai mutu akoka suka maliga kufa na nzoto pasteur boyebi ke Goliath tango ali afingi nzambe pan azongi lobi lisusu afingi nzambe pan azongi tango esalika 10 jours alobi na kati ya Israël mobali azati. Est-ce que vous comprenez? Donc, ça, il faut finir à garder silence. A kobi, à mon kia, moutoua za makasité. A to za makasi. C'est pourquoi, comme on a un sportif, moussous, discipliné, tous les gens John Cena. Azole kananzela, Archil, yo, yekaka, likof, vraiment, quand on a fait un bounana, yo. C'est à côté que yo azokenda, la police, boulongolaye, discipliné. Bah, ça, le coup, il y a biso awate. Il y a plus de monde bateau de Nadel. Amen. Nzamba le kola bamote. Amen. Liwa. Nzoka. Nzambe atikeli Goliath temps. Atikeli temps pour Goliath. Atika ko finga ye. Atika ko bundisa bana nzambe. Goliath aye. 20e jour. Ah, mobali azawati. 30e mobali azawati. Masuzan. Bon, dans la patience, il y a Nzambe tina 40. Tina 40. C'est comme mon tabon, moi, quand on va que mon bal est mobile. Tina 40. Nego César. Nzoka ko ya zo ya oyo ya suka.
Amen. Misise oyo yemisho oyo azosala tour oyo eza ya nini? Ya suka. Nasepi ya suka. Eza solali wa. Nani ambako bunda na nzambe alonga? Nani? Nani? O profite que te na ke kota po ma Suzanne mwana nzambe aswana kina profite na kota ne nzambe ko longola ya beti yo ko comprendre te nzambe na bana na ye mama ya kuluna mwana ne akati bakangi mwana mama na simazolaka po abimisa nani e bongo nzambe po za faible mama okanda yabo ya okotela yo nani akosibino. Amen. Nzambe aza lokola bambote. Nzambe aza lokola ba généraux ya mokilité. Sozi problème na mwana na ye, ata mwana aza na tort, akotela mwana. Ibo biso batona ba généraux. Naza na moto, na tutani na mutu ya mutuka, aya katinga liboso, na tutani pa. Na ganga Jésus, na mon lumière mo wepe. Na sauté na koi mutu, maboko. Nzambe abatelinga. Mutu ango akiti, azui téléphone, aobenga mo général. Na ba général ngo ba yaka vraiment. Aobenga mo général, ngapi na telemi na otala na ozela général asala ni. Si mangapi na benga ba généraux ya lola. Na lola pe ba généraux baza. Ko bange loko te. Amen. Ko bange loko atozi problème ba o basio ba o memona mo général. Ko banga tekende. Joseph azwale ba memi akendo kuta na roi tanga bimaki abima Joseph wana boyebaki o ya pamba wana ayeko bima Joseph ni premier ministre et ça n'a pas problème il y a que créer une connaissance sur place oyoki ngai sur place mwana mwasi moko azwaki libala ndenge wana na quartier tu bafinge tula tala za lokola mobali oyo yango yo mwana mwasi mpe akika prière azongi bafingi ake prière azongi noko so ayeko tala yango yo kobala te yo nasali nini botika nasali ba o babali ko mabale zo panza kola lala kate mwana mobali moko awutaki voyage na mikili na poto aye akoti na camion kuna pe abala te ndeko mwasi awuti prière azokatisa frère mwita mutakui atomboli mutu abato na kolenga na hôpital akipe koliana yi akipe baswe li soleil ya bolingo ya kate yeye esale ni na sima ya shock bolingo ekoti afiance yi aye na quartier ko pesa biloko bato ba changer lelo be mokolo ya predot ba yepe po ba ya kombena ya dot ba yepe po ba ya kolia ya civil bakepe po bakende komona na image ya caméra okokota te bon soki afilma iba image wana bando finga lelo ya caméra bosalo mutu avoyage akata simi nzela salini dina yo eza na maboko ya nani kobanga bisala sala ya bato te amen mwana mwasi akei mosusu orphelin na ndako awo na nzobe basali eboyi nyoso na oye psoka nzamba za lokola bangote ni nyoko pass Afrika sa yiko bon sa prince ka savo mwana wana pakelo kota mabanga po kolia ka mwana na ndako wabenga ka yendoki bakena boloko ta mabanga tam tracteur azoya mwana retard ale libenda tracteur ji na lokola mwana shi na nzobe tracteur alobi biso to benga ki mwana moko te na bamboka mosusu baolokota ye nani bakipe ye nani na bamboko ya biso ya kaisa loyo ya soki nani oyo tracteur ya Afrika alobi biso te tobengaki yo Afrika mbongo aza nango kozwa mwana wana tata lokola mwana na ye bato mawa batomboli mwana hôpital esimbi te mama ye mwana aza na mama ye aosufrir nzambe lokola aza lokola bango te bamama moko bauti Allemagne bayeka baketala bato na bopito bakekwe na mbeto ya mwana wana ozana nani garde malade nini eza ta lokolo sopo babengi minganga swe papa mwana tozozwa ye tokenda ye Allemagne comme on eza Fabrice
bazwi mwana bake na ye na Allemagne ntango abeti mwa 16 ans mwana ye kozo aleki bato ya 25 ans na molai makambo yango ezala na poto bandeko koyebisa biso boyebi ke mboka so eza bien mopepe wana ekolesaka bana kala biso na mboka so moto awuti kishasa ye mboka poso na ye lelo baposo ekokani tokoyebisa biso bato ya mboka nini ese moto ya mbonjima yakobanga biso moto ya kishasa mpo baposo na biso esali nini ekokani mpo na nini mai ebebi reje dezo abebisi mai ebima na bacouleur moko boyi soki botokisi te bokozwa coronavirus botokisaka mai avant komela botie lisusu kisi ya yesu masihi oprie omela mwana azongi bato nyonso ya ndako bakomi kaka batambolaka na ye akende awa bakomi owelela mwana Fabrice akomi kindoki oyo badokanga ye elimwe do kindoki mosusu ezalaka ya pasi kindoki na Allemagne esali nini Fabrice aye azolobaki Allemagne Fabrice amen baye botike na ndako asala mwa un mois na bandeko ntango baye kozwa Fabrice nzambe aza lokola bango amen esengo na moto akobatela yo esengo na moto akobondela mpo na yo esengo na moto akolimbisa masumu na yo parceke ye mpe aza na masumu kozala te lokola bato ya mokili ozoluka okluwe mutu comme si tu es juste oa juste te juste kaka moko champion ya bachampion ye wana tokangama na ye mpo apetola biso ye wana tokangama na ye mpo apurifie biso na bonzambe na ye nasilisa Pierre awangani ye me azwi Pierre akomisi ye chef ya église talaka degra bolingo wana yango elekela ngai amen kozala traître ya nzambe te kobunda na nzambe te kokoka te na mokolo wana Goliath alobaki awa mpe lelo bazoyeba ngai nzoka koto oyo opposition ya nzambe etelemi obanda okutana yo na bato me David kobima ye kobima basi bawendre ye bapakoli ye mafuta bitumba ozoya kobunda akoeshuwe te nga mpe nalobi yo mpe okosala te 2020 oyo tokotaki yango na ye nzambe ya moto totraverse yango na ye tosilisa yango na nani problème nyonso ekoya volcan tumba problème wana quel que soit monene nango volcan ezala nini nasilisa te doyebi makambo ngo ezobima mposa nasilisa me ezosilaka te nzambe aza lokola bango te Job abeli Job bana bakufi Job bilo ozwi esili po eza na bato na mokili azwaka bozwi na place ya nzambe non fo ozala lokola Job mama oye mpe boye oyoki ke $100,000 no otikaki ndako eziki nyonso eziki ofukami olobi Seigneur zwa lokumu eza mokano na yo so oboyaki eziki elingi ezika te mpona yo ozali opesaka ya eleka owa elekeli bato amen elekeli bato Job a perdre tout bato ya mokili baza lokola nzambe te bamonaka te balobi mpasi oyo ya Job azomona mpo asali mabe mpo asali masumu mpo aza moto mabe Job kati na ye alobi na miyebi nasali mabe te nzambe ye moko akokata likambo nzambe na ye atelemi si Job moto aloba mon rédempteur se levera le dernier Job moto aloba Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre Job alobi pas de quoi boloba na bino na bami na ngai ntango naza na bozwi tozolia tozomela na bino lie bokonsole ngai boza kotuka ngai wana maika na ngai moto akoloba ngo vraiment na bino banzembo boyembaki na bafete bozotuka ngai mbia koyebisa bana sitembe te vraiment na bino nazoteya papa na ngai bandi kote nateyi bino likola mbeba bozosilisa ngai bankenda mpe ya koloba vraiment nayeni nzembo awa ya kitoko awa esali bino bien bozosalaka boye soki bankenda te pa nzambe alobi Seigneur pardonne-moi omona nzambe asili eboye abandoni ete tobokoboye amitié me plaire prends courage
lève-toi et marche. Va et ne pêche plus. Yoka souka va conseil. Nana peut son conseil va. Amen. Nana peut son conseil va. Maman kambia yelenga fille moko ya journaliste. Osali émission na yena fille wana basimi ndela batu. Si ma fille wana baluki azongi. Tala mamoka, tala boy, tala boy, tala boy. Mutu amemi yo epananga mamoka. Pona yeba yo mutu amemi nga mamoka. Mais abaluki po a détruire relation nanga na mamoka. Est-ce que nzamba za lokola ye? Alléluia. Bien aimé ata mutu wana bando soutenir yo na ba millions. Ce qui a tiki yo ko banga te. Lokola nzambe oyo apesa ke mutu wana azali. Oko perdre tout nzamba remplacer. Mais on perdre nzambe mosusu ya bien ya remplacer. Nzambe pa mola. Amen. Amen. Ngana boye nsema kama ya kufuka na yote yoso kufuka matete. Ngana ote. Oti daga 7 requêtes. Chaque requête au prier ata 40 secondes. Na olinga tango prier, loba matamboko esimba nzambe. Amen. Esimba ye. Okoma mutu bacholi na yo bayoka soni ezana batu yo sala malamu eta musuli kola mbeba moko babosali malamu bali bacholo mokili mobile fukame siko zali talanga na miso ya bonzambe nde okoyeba nga nazali nani ta na miso ya bonzambe nde bokoyeba talanga na miso ya bonzambe nde bokoyeba solo baluki ngape mingi balingi nga na kufa kasi lobi bakoyeba onatalela kanani talanga na miso ya bonzambe bokoyeba talanga kobange loko tende konanga zambe ya vengeance akota likambo na yo ndeko na ngai o minyoko eleki mingi okoleleleki mingi kasi lobi bakoyeba ngai na bondela kanani talanga na miso ya bonzambe nde bokoyeba ngai nazali nani talanga nkolo na miso ya bonzambe nde bokoyeba o ngai nazali nani o nasali bino nini wete bonyokola boboyi nanga lobi bokoyeba Charles azali nani talanga Kongo aza kolela ntango nyonso Kongo asali bino nini bokoyeba talanga na miso pesa ye motema na yo eloko esalema abundela yo bitumba o Kongo aleli mingi anyokumi mingi lobi bokoyeba Yesu azali nzambe talanga na miso ya bonzambe nde bokoyeba o ngai nazali nani talanga na miso ya bonzambe bokoyeba nazali nani solo babomi biso mingi lobi bokoyeba Charles azana nzambe talanga na miso ya bonzambe elombe telema nzambe ya vangeance telema
talanga na miso bokoyeba 45 secondes reketa liboso okoloba na nzambe merci po yonde okela ngai okoloba na nzambe merci po obenga ngai okoloba na nzambe merci po obundela kango kotaka makambo na ngai merci po ndima kotika la nzambe na ngai to bondeli au nom de la foi alanga na miso ya molimo okoyeba nazali nani alanga na miso ya losambo okoyeba Charles azali nani talanga malama lobi bokoyeba nazali nani pasi eleki mingi minyoko eleki mingi lobi bokoyeba nazali nani. Merci Esprit Saint grand créateur. Tango bato bazolo banazana bakisi yo yebi motema na ngana zana kisi te tango bazolo kabakundanga yo zabongo inanga tango bazolo kabakundisa batuka bafilenga yo tikali makasi nanga. Gloire au Seigneur. Reketi ya mibale loba na nzambe po nazana mabele na somo kaka batentation ezali ko se présenter na bomo inangai naza moto mabe naza moto na masumu nazali moto mabe limbisa ngai koze justifié te yebisa nzambe kaka oyo nyonso na miso na yo monaka mbeba epai na ngai limbisa ngai po naza mwana na yo récupérer ngai demo récupérer kipetelo to bondeli au nom de l'amour de notre Dieu. Tokela ngai mawa tokela ngai mawa limbisa kaka ngai mwana na yo yokela vengeance mawa yokela basantu mawa limbisa kotoza bana na yo opona biso na bolingo na yo obiso tokoma bayenge beni na yo mokili efingi mokili etongi biso oba osani ye yoza bolingo na ngai. Aie pitié de moi Seigneur, pardonne mes offenses comme tu as pardonné à Pierre. Récupère-moi comme tu as récupéré Pierre. Restaure-moi comme tu as restauré Pierre. Pardonne mes offenses. Je suis un homme faible. Je suis un pécheur, un grand pécheur. Pardonne mes offenses. Pardonne mes offenses. Pardonne les enfants de Dieu. Pardonne les enfants de vengeance. Et pardonne les Congos. Sans pécheur. Mabanga. Esimi bambeli. Mokili esimi ba décision na bango po basala ngai mabe. Na sengi intervention na yo o secourir ngai. O épargner ngai. O confondre banguna na ngai. O épargner ngai. O confondre banguna vengeance. O épargner ngai. O confondre banguna ya Congo. Lobana ye Seigneur pona nini kaka ngai. Esengo nanga pona zana yo. O eshiwa katenga pe na ko eshiwete. Na ye ko senga yo kaka o épargner ngai na mabanga na bambeli. O ben juste bazui contre ngai. To bondeli au nom de Jésus Christ. Batona Basimi mabanga ebele bambeli pe mando obasa misanga batona babosani babe na bango basimi banzete obasa misanga naye epai na yo oyo kataki likambo ya Samson oyo kataki likambo na rite kata mpe likambo na nga naye epai na yo oyo kataki likambo na Yesu Kristo oyo kataki likambo na Petelo kata mpe likambo ya bana baka naye epai na yo Esprit Saint grand créateur oyo kataki likambo ya
épargnez Rite, épargnez Jacques, épargnez Doudou, épargnez Thérèse, épargnez Suzanne, épargnez ma sœur Gisèle, épargnez Maman Moleka, épargnez Maman Moseka, épargnez Bana Vengeance, il y a Europe, il y a Amérique, il y a Asie, il y a Afrique, il y a Océanie, épargnez les Botanangai, épargnez Mosala Nayo, Kakuna Basimi Babanga, Boba Boma Lingoba, Bakemo et Moki Basimi Babanga, Boba Boma Église, eh Papa Téléma, Elomé Vengeance Téléma, Moto Vengeance Téléma, Moto Maï mon bébé Téléma, mon bébé Vengeance les Europe Téléma, Téléma, au bout de la banane yo, au bout de la barrière Benina yo, au bout de la basaline yo, oh Père de gloire, Père de gloire, Père de gloire, Sikanda, Nalo Boko, Kotika Kaite, Kolo Yeswe, Omo Inangaza, Sababoko na yo, Ole Nananga Yosu, Silikomona ya Mkono, Nana Kende Wapie, Simba Basali na yo, Oyo Opona, Oyo Tida na Sena Moy, Papa Simba Bango, le roi des rois Simba Bango, incomparable Dieu Simba Bango, oh Père de gloire, Simba Bango, Simba Bango. Lobana nkolo batentation telemi bipai na bipai. Eza koluka eyo kisanga soni. E décourager e kabolanga na yo. Zala anti-tentation na ngai, anti-problème na ngai, anti-complication na ngai, ya bana na nzam, ya mboka na ngai, ya bana vanda to bondeli au nom de la parole. Azala anti-poison, anti-tentation, ya bobo ina yo, ezala ye, ezala ye, ezala ye, gloire au Seigneur, qu'on a épargné biso na ma tentation. Na baposa ya mokili. Ah oui. Nyonso yanga. Ekoma ya yo. Ekoma ya yo. Ekoma ya yo. Nyonso yanga. Banananga, Isalananga, Boslinanga, Ekomaya yo, Ekomaya yo, Yoka, Deko Yoka, Yebisa elombe ya vengeance, et l'autre côté, Batonyoso, Bafingangai, mais Yoko Fingangai te. Bato nyonso baboya ngai yozala na ngai. Bato nyonso bachola ngai yozala na ngai. Bato nyonso baseka ngai yozala na ngai. Soki baboyi ngai yozala na ngai bakozonga bango moko. Soki bacholi ngai ozala na ngai okolongola soni na ngai. Loba papa kotika ngai te lokola baninga ya mokili. Koseka ngai te lokola bato na mokili. Nzambe ezala na ngai, na libota na ngai, na mboka na ngai na bana vanja. Bipai nyonso na kokende yozala na ngai. Yo dirige ngai, yo kamba ngai nyonso yange koma ya yo. Tobonde leono de la nyonso ya ngai. Ekoma ya yo. Ekoma ya yo. Ekoma ya yo. Banana ngai. Bakoma ya yo. Bakoma ya yo. Boswina ngai. Ekoma ya yo. Ekoma ya yo. Bandimi nanga. Kolo bakoma ya yo. Papa bakoma ya yo. Kolo bakoma ya yo. Zoto nanga ye. Tosamo nanga ye. Boka nanga ye. Ekoma ya yo. Ekoma ya yo. Basa
cholanga te. Bacholanga yoko cholanga te. Bafilenga yoko filenga ite. Babundisanga yoko bundisanga ite. Papa motuya kaka zala na ngai. Zala na ngai. Zala na ngai. Bien-aimé yoka. Ba oyo nyonso. Basangani pona kosala yo mabe. Pona kosala Congo mabe. Zambe ya vengeance apanza bango. Zambe ya moto apanza bango. Ba onyoso ba préparer ba kuna 2020 contre yo. Lo ba maladie visiter bango. Ba problème ya mbala kate côté la bango ale katola yango. Hey! Nyoso yanga. Ekomaya yo. Ekomaya yo. Ekomaya yo. Israel azalaki ya yo. Yango wana David yaki kokwesa Goliate. Bangona nanga. Bangona vanjasi. Bangona ya Congo. Bapangana. Bazika. Babela. Hey! Nani atela kigami tapo. Nini wakuna zobo gisa liboso na ngani. Nani wada kutani na ye. Azalaki ya Nzambete. Ase degize lokola mwana nzaka. Soka za ya tene. Mona kosala ngama be. Abela. Babela. Ba problème contre la bango. Complication contre la bango. On va préparer ba coup contre ngai. Batimoli makulu contre ngai. Batimoli mitambo contre ngai. Bazo solo la mabe contre ngai. Bazo kana ngai. Elombe ya vengeance. Na yoka ete bakoti hôpital. Na yoka ete baka frappé. Frappe ya kolo. Epre ya zabe frappé banguna. Frappé bango. Frappé bango. Frappé bango. Accident contre la bango. Mabaladi ya ndenge na ndenge contre la bango. Kwa bayaki. Base déguisé lokola bana na Nzambe. Toka base ya Satana. Seigneur contre bango papa. Bona zaya yo. Kanisa bolingo pe alliance. Oyo mpona kinga. Yoka. Ebongo moto ya yego kota likambo. Nzambe abengi ete ma yego kota likamba. Demoni batindi epo asaloma be. Nzambe te moto abengi na vie na yo me ye moko aye na molili aya ko saloma be. Nzambe abengi ete akoma juge église aye o asa l'église mabe loba sango ya mwana mobali wana to yoka ngo lisusu te. Sango ya bana basi wana bakota na mangomba pona ko bebisa mangomba to yoka ngo lisusu te. Nzambe a effacé bango. Nzambe a effacé bango. Papa effacé. Effacé ba démon yo ba telemi. Contre l'église de Dieu, vas à l'effacer, vas à l'effacer. Vas à juger, eh, vas à même avocat. Comment vas à te pour gagner ma âme dans le royaume na yo, mais pour dépeupler le royaume na yo. Papa effacer bango, papa effacer bango. 2020 vas à l'effacer. Vas à l'effacer. Vas à l'effacer. Poto silis à Congo. Congo est Zamboka na biso loba amen. Congo est kelama na volonté parfaite ya Nzambe loba amen. Sala prière loba montonyon sa na base ya ko détruire mboka ya ko kata mboka ya ko nyokola mboka na 2020 ya disparaître à disparaître. Comme na yeli susute yo leader ya Tokyo. Leader mercenaire. Leader mercenaire. Koyi biso na demona ba leader politique ya monde ya ténèbres ba leader yo ba sataniste o bazana base ya minyoko ngoko papa lokoko na yo lokoko na bango moto na yo le kanatela na bango lokoko na bango osala na bango kotinda ka bato bona konyoko l'église bango ba ténèbres bona kokweza basali na Nzambe basi ka moto papa va disparaître papa batinda kabashana bango pona konduire bana na yo. Oh Père, manifeste-toi.
La nanga na prière. Loba ilombe ya vengeance. Elombe mokeli nangai. Esika motema nange evandi. Esika espoir nange evandi. Esika trésor ezalaka. Esika motema ezalaka. Ba o batia mbongo na ba banque. Motema na ye eza na banque. Na ye pa na yo. Poza lokola banque te. Poza lokola bato na mokili te. Oyo ata na sali malamu bakozongisela nga mabe bakobosa na malamu na ngai yango na ye epai na yo oza lokola bakonzi ya mokili te oza lokola baautorité ya mokili te oza lokola baparent ya mokili te oza lokola bafanatike ya mokili te oza lokola bamonseigneur ya mokili te bref oza nzambe oza meilleur des juges avocat ya solo médecin ya solo parent ya solo yaya ya solo noko ya solo médecin ya solo serviteur ya solo grand créateur ya solo eza yo na ye pa na yo o traité ngai selon monzambe na yo o katalika mona ngai o défendre ngai na zui o avocat na ngai na ba problème nyonso ezala ya bomoto ezala ya molimo zala avocat na ngai esprit saint grand créateur zala avocat na ngai zala médecin na ngai oza lokola ba médecin mokili te zala médecin na ngai na zio médecin na ngai o traité ngai o traité libota na ngai o traité mboka na ngai spirituellement et physiquement oza lokola sécurité ya mokili te yango na zui yo elobe ya vengeance na barme na yo sécurité na ngai oza lokola bami ya mokili te yango na poni na ngai yo zala mi na ngai yo zala nzambe na ngai yo zala nyonso mpo na ngai yo kata likambo na ngai nzambe na lola ezala na kan ya banguna basosola naza ya yo bavivre naza ya yo bakutana naza ya yo samba na esika na ngai ngai moto pamba ngai moto na bolembu yo sambela ngai yo intercéder mpo na ngai yo défendre ngai na bacomplot na bamurmure ya banguna ya bandoki ya baframason ya rose croix défendre ngai épargne ngai défendre ngai épargne ngai oyo nyonso aza ya yo te longola ye na nzela na ngai paralyse ye oyo aza ya yo azala le bienvenu azala le bienvenu litambo nyonso oyo batieli ngai oyo nazomona te esika moto badesizio nyonso oyo bazozwela ngai na monde ya ténèbre esika moto na mitema ya bato esika moto esika moto esika moto au nom de la foi au nom de la parole loba na longi mpona kangami na ye aza lokola bata mokili te loba na piki mpona ndimeli ye aza lokola bata mokili te na batelami mpona ndimeli ye aza polisa mokili te na longi mpona ndimeli ye aza magistrat ya mokili te au nom de la foi au nom de la parole amen amen totelemi tobetela nkolo na biso mabo gloire à toi betela ye maboko ya oselesi gloire au Seigneur merci Jésus telema ici kozali telema ici kozali la louange et l'adoration, la puissance et la force. À notre Dieu, la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration, la puissance et la force pour les siècles des siècles. Amen. Nabanzi oyaki kozwa tonga na yo ya molimo eleki dipiron fièvre na yo esili. Amen. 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 Ata sida babwakaki sida esalini
mpese o babongisaki okende konyata ata onyati yango mpese nde yakodisparaître baku bapreparaki échoué ekosimba te nzambe apambola yo ata balobi lobi yo réponse ezali nzambe aza lokola bino te réponse no ya makasi yango